Ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Biso toliaka makayabu. 5 paquets café et 5 paquets thé. Te naka papa alingaka mpe ya ntongo, soki sukali eza te, atie mungwa, amelaka. Balingaka bokilo ndenge nini? Osomei bokilo na ti na kafe. Nalingaka bokilo boye, mais en même temps nayebi ke mbongo ya couture eza nano na bokilo na ndenge kokotela na lupango. Donc nalingaka yo mingi bokilo, sino ezalaka pena ndenge wana. Ndenge azangi mbongo te. Une bouteille de nde kutakwanzaki kwana takunda ko ye ntangu. Une bouteille. Une bouteille de whisky Johnny Walker. Baza bokilo eza te, so lelo bazobundisa bokilo, biso tobangala mpe tosili koyokana. So epai na bino tobundi, ekomaka baamani. Mosu ezalaka moniato, bacharge yango na Kingabwa. Oyo toto. Zela. Wana kofungola kofungola yango wana. Whisky bongele meso. Loba. 5 sacs, 5 sachets sucre. Sukali basala na kwili bongo. Biso tozalaka na sukali ebele. Bino na mbaniaka sukali ya ita, bomelaka nyonso na miel. Molalima ezali te. Doit bolali. Ba kene to bien. Kene gomela wata na. Kene gomela wata na. Balingaka mwasi ndenge nini? Bolingi Naye mwasi kobala mingi. mwasi na biloko ebele oyo bayebisi. Vraiment, kaka na ndenge bokotaki, bopesa ngai eloko te, na ndenge mbongo ezali toke. Nazopesa. Une dame Jeanne, vin rouge, 5 litres. Une dame Jeanne, vin rouge, 5 litres. Oyo omelaka soko outi mosala. Bongele meso. Tanga. 15 casiers vierges. Eh, yango wana. Bafilme kaka. Tika kaka boye, batango. Ye yo tika na suka nde bakotanga nyonso, bayeba nombre. Eyokani. 5 casiers sucrés. Un bidon d'huile végétale 5 litres. Biloko. Ah, bakokalinga. Mpona kosukisa, tosukisi na mbongo ya dot, 1000 $. Esanga mbongo. Tanga koto ozonda kopesa. Un, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Mbongo yango oyo naye kobala mwasi na ngai mpo na lokumu, Nzambe azwa lokumu. Yabi akotya te. Allô? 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 Napesi bino mbongo ebele. Allô? Mela no mai pio. Yo soko Banda na koti solisi akomi oyo akomi wana jana tana bambongo oyo bango Nakobengaka kosala après. banjili bango kosala bambongo oyo. Nakoya kofinga opamba. Yo ata ko bali lelo mwana fingo eza. Mbongo ya libala na tata nazwi. Merci beaucoup. Pesaka kola. Nanu te, tokende na suka. Tosilisa. Nakopesa yo te. Tosilisa. Nga nakozobondela yo te, nalembi mwana. Tokoti na liste ya kote Mama. Mama. Kanga. Un. Toza na deux pièces hollandais et frais de couture à l'espèce. Nayebaki taille ya mama te. Ntango mosusu aza monene, soki aza moke, po tozoluka elamba. Me napesaki mbongo ye moko eloko elamba apesaka biso. Deux pièces hollandais, pièce hollandais. Nakopesa moko te. Mama nde abotelaka biso. Eza te. Napesaki mbongo. Mosusu azala na famille ya mbongo. $200. Mama asombi pièce moko na mbongo ya kotonga, asombisi pièce mosusu na mbongo ya kotonga yango. Hollandais kotonga libala ezala combien? Kotonga libaya ezalaka $35 na moko, prix ya moke $30. Naki nakakolinga moko moko natongaka nanga kota Victoire na esika wana olobi boni. Nalobi boye, nga asombeli mama na ngai, ezala na talo ya miko. Mama nde azwa, kozongisela ngai, mama azwa. Nazongisi te, ngai nayebi so toza na mesa te. Mama azali moto oyo akomi mama. Baza famille ya mbongo. Nano ayoki te mama. Te. Sapato ekotikala. Mama, mama, nakosombela elamba oyo te, nakobanda osombela mama ka bilamba ntango nyonso naosombela. Tata mwasi te, ndenge osombi ya wana ya suka. Kaka tata mwasi mikolo nyonso. Mikolo nyonso, eh? Sika na kotongisa na nini? Mama azwa. Epai na biso balobaka, bolimbisa ngai, epai na biso balobaka okinaka okitaki, ozoboya osimba niongo na libala esilaka te, po tosi tokomi famille, tokofuta kaka. So nayebisi biso ke noko moko akuti na mayombo, tokoya na mbongo. Na tata boyebisaki ngai nazozonga kaka na maloba na bino. Na ntango nalobi maloba, olobi nayoki yo ndenge olobi, ndenge nakoti, ndenge nakobima, nakozongisa maloba, mais ozongisi maloba te. Na tata olobi napesi costume, mais napesi nini yango wana ezalaki wana, bongo mbongo mosusu nakopesa. Ya couture ya ya papa. Couture ya tata mwasi nakopesa, mais nakopesa, nakopesa. Oye na libala ya nakopesa. Nako, donc lokola mpe na mama nayoki awa nakopesa. Tata mwasi. Dame yango wana. En espèce. Lipapa ya mama, papa mpe ezalaka bongo. Biso basapata ya papa yango $50. Katana te. Grand Jésus. Chaussure mama bokele beso. Oui. 50 dollars, 100 000 francs. Moto asombela mama na ye elamba sapato ya 100 000. Bassin. Un grand bassin. Une lampe rechargeable, capacité moyenne. 4. 1, 4. Une paire de babouches et mouchoirs de tête. Paire de babouches, on va numéro combien? Une lampe rechargeable de capacité moyenne. Biso tosombaka niau na sac te. Niau otalaka ye, fo tala niau. Niau tala osomba niau, natalaka niau. Une couverture en laine. Te. Numéro 6 osote. Numéro 6 tosolola. Tosololaki, hein? Ok. Ozotala numéro mpo mosu ezalaka ya 1 mètre 20 na bana macombe. Un sac de riz 50 kilos. Merci beaucoup. Un carton poisson salé. Eza na telefone na ngai, biso topesa tofungola bo biso mpo na joli topesa nyoka. Pièce contre pièce, pièce contre pièce. Oyo eza moko vivre, ça va, oyo ça va. Oyo mosusu ezali social question encore. Maintenant. 11 tosololaki. Non, c'est quand même. C'est une copie. Tanga yango kaka topesa. Eza numéro 6. Marmite. Il comprend ça. Non, il y en a. Il y en a, on a acheté. Marmite mpo na mama te. Oui. Yaka oyo nzungu mama azala kolambela. Nzungu ma famille. Zela, zela. Nazomona. Nazomona. Tosomba yango na France. Oh. Omoni to omoni te. Yeyo. Ekweisaki etoboka te. Eza ya kotoboka. Oh. Ekweisaki. Papa, toza na mbongo. Nakotoboka na toboki, tokosomba na bino kozwa. Toboki, toboki, ande ondimeli nga. Tokobamba te, tokosomba. Nga nazomona nga miso surtout atie lunette boye, nga kuna komona na basuki na pembeni eza na kati. Ok, tosokaki na sac de riz, un carton poisson salé, tokei deux boîtes Nescafé. Deux boîtes Nescafé. Ezalaka importe ah basala yango te. Mais kosala mpe na Côte d'Ivoire hein. Ya poto te oyo. Oyo ya poto. Eutaka nde Côte d'Ivoire. Te ya Côte d'Ivoire te. Nga kaza basako na kende. Oh, c'est bon. 12. Des sachets sucrés et un sac de sel. Sac ya mungwa wana. Tango ka kuna. Ta mungwa kuna. Mwinda bomona 2 3 4 5 6. Comptez bien quand même. 1 2 3 4 5 6 7. Non, ekangami nazomona. Basoda balaka te bompaka te. Yango ekangamaka kaka. 2 3 4 5 6 7 8. O mbongo ya mama yango bato mpe bamoni yango na miso na bo omoni bagodi tobali mama azwi mbongo na ye. Na mbongo na na problème te, baniongo etikali mike mike, ngai na kokutana epai na biso bamongo. Mbongo ya libala esilaka te, topesaka mikolo nyonso to likambo ezali. So takutani na papa bokilo, sombela ye kazi ya masanga ame. Merci papa, namoni biloko na oye nango. Ngai libota ya Joli Sasa mpe Mananga, nasepeli. Sikoyo nde nayebisi bino ke mokolo ya le 24 ya le 4 tokozela bino. Nasepeli, tata mwasi ayoki, mama ayoki, ngai nabete bino kaka. Nasepeli. Bon, okofanda na na bandi bango bikolo ya mibale mokolo yango. Oya na retard mama, olobamaki déjà. Biso toya bangala te, biso toya bamongo. Tosusu oyokanaki. Biso toya bandibu. Ndibu etotwani, ndibu etotwani. Na banino me biso bamongo, babenga biso bamongo. Bon, naa na réclamation moko. Aza na réclamation, zela na sisana bongo yo koloba explication. Toyokani boye ya solo, toyambi bino, tokomi libota moko. Ekwei butu, ekwei moi, tobengana, toyebisana basante ya esengo, topesana sango ya mama mpe topesana sango. Sino na oyo nyonso nasengaki bino, nasepeli, nyonso nazwi. Mokolo ya le 4 tokokutana awa. Lelo mwa eloko ya moke ezali parce que otamboli mwa kotambola mwa molai ya moke, kaka ya moke, po ya moke te ekotaka na liste ya moke telele. Mwasi mpe amonanaka. Mokilo basalaka Ni mpe tomona mwasi. Bokomona ye soki bolingi omona atambola epai na bino. Yango nde bolobi lelo nde baluka mwasi te, mpo lelo kutu yalaka bato mibale misato boye te. Lelo yalaka te, otoye koluka mwasi. Mokolo balukaki mwasi, bino bozalaki te. D'accord, tokopesa sango place aza na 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 tiela, azoyoka, azoyoka na tiela, na tiela azoyoka. Tokakuta kuta lukula na virage wana na Mbata Mbengi, boyoka. Merci beaucoup. So tole tomeli tetele. Donc totuna na sango tutsele o tata aza wapi, noko aza wapi, tokutana lisusu te, tokutana le 4. Merci beaucoup. Soki bazali awa babi bacomédien bazobala, félicitation. Tomonaki ifoko elekaki, tomoni lisusu ifoko yayo elekaki, tomoni Coquette Sasa oyo aza moko ya collègue na yo. Lelo eza jour ya libala na ye, baye kopesa mpena nde biloko. Lelo mpena nde ozwaka ke abali nde. Le 4 wana ezala naoka biloko moko boyaka ebakisa, mais lelo nde lelo bapapa na bamama bazwaka biloko na bango. En tout cas, félicitation na Makoko. Ote mpe libala ndenge ezala oyo oza mwa liboso nango, apesela batoli. Ese omaîtrise yango mpe toli? Nakobalisa marin. Ya solo? Expérience. Obandi yango? Nabandi epa Makongo, nga marin. Ya solo eh? Et en tout cas, félicitation. Boye tofinga mabe trop, tofinga mabe trop so eleka boye, esala vraiment bien. Esama bien, bocomprendre, bofingamaka yango, bobalaka balaka na bino. Afaka boye no comprendre. Ah. Merci, toza wa tozozela sikoyo. Tetele mwe. Tetele bwe. Ezaka bwe, tetele bwe. Tetele bwe. Abu. Abu. Mère Abu, point final. Point final, Manuel Mosimwa. Oyo foulard oyo naomona soki ezwi kote kota essence, omonaka eze basekaki nini, foulard alipa babongele meso. Une lampe rechargeable de capacité moyenne. Oyo tina tofungola te, mwindu eza boko sasa fungola ebino na bakongo. Biso basombaka niau na saki, niau basombaka ye ya kobimisa. Nasombela na charge. Na bamongo kuna esomona inventaire ya mwinda, bainventaire bazalaka mpe bakongo te. Mokongo toujours meilleur, mokongo toujours meilleur. Ya kitoko. Te, mokongo toujours meilleur. Yango tolandaki meilleur wana. Voilà, olingo te solaka na Nzambe, basakanaka nango te. Nakokosa le meilleur de Paris. Ah, aza bokilo na ngai, nakosala ete nazofula ye kutu na ye mwinda, nasepeli nango. Merci beaucoup. Nini? Toza na une machette. Bayombe zamba ezalaka ebele, bakataka kati nanga balona. Tozalaka nde na zamba. Neti biso na mbanda te, lipambola yango. Balobaki ezali tramontina. Oyo eleki tramontina. Oyo pasiete bongele meso. Une couverture en laine. Vunga ya peke. Vunga ya peke. Couverture yango elokwa biso tokomi deja bakokilo bafamille, soki matanga ezali tokobanoya na yo vile bacouverture biso mpe mokolo mokolo mama oyo akokufa na yo. Yozolaka yo nde moto akokende. D'accord, merci beaucoup. Boulangeti bongele meso. Un sac de riz, 50 kilos. Oui. Po basimba na motu lopombo. Yaka nango te, tombola. Bazolongola bese ya kokango te. Topesa yango amona te. Bolongo bavandi vraiment eza ya bino. Ngai mutu akoloba te, molekesa. Tonto oboya. Eza epa na biso agarde bale akomi kuna sokofuye bino sokokema. Un carton de poisson salé. Mitambwa Ya ambassade. Yango wana ngola. Eza ya ndambo. Alongoli moko. Tata mwasi yango wana. Biso toliaka makayabo. Makayabo te, baliaka makayabo te. 5 paquets café et 5 paquets thé. Te naka papa alingaka mpe ya ntongo, soki sukali ezaki ate mungwa amelaka. Balingaka bokilo ndenge nini? Osomei bokilo na ntina kafe. Nalingaka bokilo boye, mais en même temps nayebi ke mbongo ya couture eza nano na bokilo na ndenge kokotela lupango. Donc nalingaka yo mingi bokilo. Kilo ezalaka pena ndenge wana. Ndenge azangi mbongo te. Une bouteille de Nde kuta kwanzaki kona. Tabula ko. Ye ntangu. Une bouteille. Une bouteille de whisky Johnny Walker. Papa bokilo eza te, so lelo bazobundisanga bokilo, biso tobandala mpe tosili koyokana. So epai na bino tobundi, ekomaka bamani. Mosu ezalaka moniato. Bacharge yango na Kingabwa. Oyo toto. Zela. Wana kofungola kofungola yango wana. Whisky bongele meso. Loba. 5 sacs, 5 sachets sucre. Sukali basala na kwili mbongo. Biso tozalaka na sukali ebele. Bino na mbaniaka sukali ya ita. Bomelaka nyonso na miel. Bolali ma ezali te. Bolali ekufa. Besoin ya bolali. Ekufa. Ba kene to. Bolali mekufa. Kene gomela wata. Ezali makambo na ye nyonso. Kene gomela wata na li. Balingaka mwasi ndenge nini? Bolingi Naye mwasi kobala mingi. mwasi na biloko ebele oyo bayebisi. Vraiment kaka na ndenge bokotaki, bopesa ngai eloko te, na ndenge mbongo ezali toke. Nazopesa. Une dame Jeanne, vin rouge, 5 litres. Une dame Jeanne, vin rouge, 5 litres. Oyo omelaka soko outi mosala. Bongele meso. Tanga. 15 casiers bière. Eh, yango wana. Bafilme kaka. Nadeya tomoni. Tika kaka boye batango. Bière yo tika na suka nde bakotanga nyonso bayeba nombre. Eyokani. 5 casiers sucrés. Un bidon d'huile végétale 5 litres. Biloko. Ah, bakokalinga. Mpona kosukisa, tosukisi na mbongo ya dot 1000 $. Pesanga mbongo. Nayebisa kaka. Tanga kutu ozongisa kopesa. Bakolombia mbila biso bandi bakolombia. Un, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Mbongo yango oyo naye kobala mwasi na ngai mpo na lokumu, Nzambe azwa lokumu. Yabi akotya te. Esa nayebisaki. Allo, allo. Obeti maboko. Allo. Napesi bino mbongo ebele. Allo. Obeti maboko. Mela no mai ya pio yo soko. Banda na boti jolisi akomi oyo akomi wana zana tana bambongo oyo bauma kosala na nzili, bauma kosala bambongo oyo. Nakoya kofinga opamba atako obaki lelo mwana fingo eza. Mbongo ya libala na tata nazwi. Merci beaucoup. Pesaka kola. Nanu te, tokende na suka. Tosilisa. Nakopesa yo te. Tosilisa. Nga nakozobondela yo te, nalembi mwana. Tokoti na liste ya kote mama. Mama. Toza na deux pièces hollandais et frais de couture à l'espèce. Nayebaki taille ya mama te, ntango mosusu aza monene soki aza moke po tozoluka elamba, mais napesaki mbongo ye moko eloko elamba. Deux pièces hollandais, pièce hollandais. Nakopesa moko te, mama nde abotelaka biso. Napesaki mbongo, tozala na famille ya mbongo. $200, mama asombi pièce moko na mbongo ya kotonga, asombisi pièce mosusu na mbongo ya kotonga yango. Kotonga libala ezala combien? Libaya ezalaka $35 na moko, prix ya moke $30. Naki nakakolinga moko moko natongaka nanga kota Victoire na esika wana. Olobi boni? Nalobi boye, nga asombeli mama na ngai, ezala na talo ya miko, mama azwa kozongisela ngai, mama azwa. Nazongisi te, ngai nayebi so toza na mesa te. Mama azali moto oyo akomi mama. Baza famille ya mbongo. Nano ayoki te mama sapato ekotikala. Mama, mama, nakosombela elamba oyo te, nakobanda osombela mama ka bilamba ntango nyonso naosombela. Tata mwasi nde ndenge osombi ya wana ya suka. Kaka tata mwasi mikolo nyonso. Mikolo nyonso sika nakotongisa na nini? Mama azwa. Epai na biso balobaka, bolimbisa ngai, epai na biso balobaka okinaka okitaki, ozoboya osimba. Niongo na libala esilaka te, po tosi tokomi famille, tokofuta kaka. Soki noko moko akuti na mayombe, tokoya na mbongo. Na tata boyebisaki ngai, nazozonga kaka na maloba na bino. Ntango nalobi maloba, olobi nayoki yo ndenge olobi, ndenge nakoti, ndenge nakobima, nakozongisa maloba, mais ozongisi maloba te. Na tata olobi napesi costume, mais napesi nini yango wana ezalaki wana bongo, mbongo mosusu nakopesa. Ya couture. Ya couture ya tata mwasi nakopesa, mais nakopesa, nakopesa. Oye na libala ya nakopesa. Donc lokola mpe na mama nayoki awa nakopesa. Tata mwasi.